Pasteur Walesa a payé un mbongo. La senga mbongo ça combien? Ça $1,700. Pasteur Walesa a zupe mbongo a payé ngai. Frère Oyo, asa parmi bato bakanga amataka likolo pona kokanga babashi. Alingi nzambe makasi. Kasi yo lobi bien que d'abord linga nzambe. Zamba kota na katina. Ndenge nini nga nazolungwa mbinza makolo tina wa chaque jour pona ya pe kosalila nzambe mosala. Kaka. Sikoyo asiviki mara moko ala kichake. Ozaka na mwasi. Mwasi azali mais naza na mbongo akubala sikoti basi bakindi nanga da facture moi. Facture zaki ya combien? Mbongo totalité nyonso ezosala $1,000. To biloko ya likolo ezoko kozwa pe moi na taba $700. Alobi ke mbongo totalité $1,000. Hein? Na to biloko ya bikolo ezosala ba $700. Bongo nga moko ka bonjolese na zuna no $1,000. Bobeta maboko pona $1,000 na to pesa. Moi mikolo euti koleka. Directement nakena bali pe mwasi na ngai. Asombelinga pe mutuka. Batu bazana kati pe ya komona na mukolo wana bomoni na kota kina mutuka na ngai. Batu nyonso bamonaki yango. Ndenge na zabo nazana lupango pe ya paparin. O pasteur Walesa pesi ngai. Gloire à l'Éternel. Batu nyonso bazana kati pe ya komona. Paparin na ngai oyo balinga pe makasi balinga biso pe na mwasi na ngai. Tongo ezotana tolali aka pe oyo yoki kaka biso ata tolali bango moko bazoya kotoke biso pe na poro. Bola muki ndenge nini ezosala pe biso pe esengo pe makasi. Libali bilai minengo leka ye balandinganga na boyi neza na mobali. Bandeko na nga baya na nga balobi te yo mobali nini mobali mukuse boye na boye te nga na lobi te kaka ye wana akobala nga. Tosengi na ye na ba fiancé 4 ans mobi nga na vandi kaka. Tokani ti aye azwi mbongo ya libala. Aye apesi baboti na ngai bandimi kana zabo nalingi ye makasi tokobotelena bana ebele nga nalingi ye makasi nazopesa biso trize nayakisa bino mpo nalingi ye baboya bandima oza nzambe. Je le confirme que tu es Dieu. Shalom, shalom. Nga naza frère James oya uti kosala pe mariage. Kalate na mwasi nanga Justine aza pembeni awa. Na komi awa po na lakisa pe ndenge pe nzambe aza na kati pe ya kosala pe makambo na ndenge na ye. Ndenge naza boye na botami na kati pe ya famille 14 personnes, 9 bakufa totikala pe 5 personnes. Si 5 personnes wana ngai pe nazalaki parmi bato oyo bakufaki wana nalingaki pe nakufa. Na uti pe ko participer na ba maladie moko pe makasi na nzela na vie na ngai. Mbala liboso mama na ngai ayebisaki ngai bien que ozomona ndenge oza pe mo. Avant okoma oyo ozalaki mutu na yo ezalaki pe munene. Nakoko tika yo pe awa ta na se. Nakoko kende na sali pe ba misala nyonso na yo kokuta yo kaka ndenge ozawa. Nabotama kaka pe bien ndenge bato nyonso babotaka pe bana na bango. Tata moko ezalaki te. Aye moma ote na ko ina bakalaji. Ba ojole ye koko kaka te bisusu. Tubazono ba azokufa tubazono tika la pe bomo. Mais zande oyo alokotaka pe ba asali bien que te ngai naza.
bandeko soki bokomona mpe bandeko na ngai onga na botami mpe na bango bato nyonso baza kaka bambinga milaini mais etikali kaka ngai nde boye bomoni ndenge lelo natikali tayo na jokolo bouti komona ndenge naza mpe boye na nzambe asali mpe grâce nakoni nauti mpe kotanga nasilisi mpe baklasse na ngai moyen bien ke bato babanda mpe koconsidere nga mpe na kati ya vie ezalaki te nazokenda ata naluka mpe mosala bato bazondima nga mpo bazonga mpe na eloko ezalaki koampeshe bango mpo bazonga na mosala eza ndeni bazomona taye nga naza nango eza taye moko non convenable taye moko mpe ya mabe taye médiocre oyo moto azanga mpe moto ya na kati mpe ya société ntango naluki mpe mosala nazwi te nde na décide bien ke ifo na bala ntango nakei mpo na bala nakei koluka mpe mwasi bisika mpe nakenda mpe liboso bato nyonso mpe bamonanga mpe na kati ya lupango ntango nakomaki mwasi andimaki ngai ayebisi nga bien ke yaka kaka na famille na biso ngai nakolinga yo mpe bien ke tobalanga nakomi kaka kokotanga mpe nazokota mpe bo na kati ya lupango bato nyonso bapalangani bakimi bato bapalangani bazoloba bien ke oyo mobali nini aye mpo aya kobala mpe mwana na biso mobali oyo aza koka moto oyo akoya kolinga mpe moto ya boyaya kokota mpe na ndako na biso aza nani moto sans valeur ifo tobengana ye babengani biso mpe na kati mpe ya lupango nde tobimi na suki wana te nalembi te nalobi bien ke te makambo ya boye ifo bien ke nasosie mpe nzambe azala mpe na kati te nakei koluka nzambe alesa nakomi mpe kuna na centre de réveil spirituel c'était na l'an 2011 nakomi mpe kosambela na bandi kotanda bakiti kokangisa mpe babashe nde nzambe ayo kosala bien ke nazalaki na motu moko azalaki mpe na longo na ngai ya $200 afuti mpe mbongo na ngai wana nadesidaki bien ke te naluka mpe mwa mbongo naya kofuta mpe paster mpe mbongo na ye mpe ya jini nazwi mbongo wana nasangisi mpe nyonso nake nasombi mpe babiloko bandeko kokende nake mpo nasomba mpe babiloko mpe kuna babetinga mpe na kati mpe ya marché nazomona moto oyo azobetanga te nazomituna natali mpe kote gauche natali mpe kote droite nazomona moto te nayoki kaka mongongo ezolobela ngai bien ke yo ozofuta nyongo ya bato te ntango elobi pour la deuxième fois nde conscience eyo koyelanga bien ke naza na nyongo ya nani nyongo ya paster walesa mbongo ezalaki mbongo ya jini mpo nakende kofuta nde nazwi mbongo oyo nazalaki nango nasombi mpe bamiliki mbala moko na bapapier génique nakei kopesa mpe paster walesa napesi yo puiske namonaki bien ke nde kote na ngai nde esika mpe bénédiction na ngai ekokouta nde omoni ngai lelo bien ke nzambe asali grâce nakomi kuna nasiliki nazalaki na kanda soki bokokolanda mpe ba image oyo ya periode wana bozomona ngai nazosilika makasi ntango nazosilika paster odesabe bien ke bobengela ngai ye ndenge nini azokende mpe bo nde naye kozonga atuni nga bien ke pusa na yo eza nini nayebisa bien ke pusa na ngai eza bien ke nzambe na yo aza na kati mpe ya kozwa mpe bato oyo bazanga motuya apesa mpe bango valere nalingi na bala nde ezosala bien ke kobanda periode wana nya periode oyo tosali déjà presque 4 ans directement paster walesa apesi nga mpe mbongo nasenga mbongo eza combien eza $1700 paster walesa azwi mpe mbongo apesi ngai Sabi nga wani manu mabeo. Tellement rigolo. Frère oyo asa parmi bato bakanga amataka likolo pona kokanga babashi. Alingi nzambe makasi. Kasi yo lobi bien que d'abord linga nzambe. Zamba kota na katina. Ndenge nini nga nazolungwa mbinza makolo tina wa chaque jour pona ya pe kosalila nzambe mosala. Sikoyo asiviki mara moko ala kichake. Ozaka na mwasi. Mwasi azali mais naza na mbongo akubala sikoti basi bakindi nanga dia facture moi. Facture zaki ya combien? Mbongo totalité nyonso ezosala $1000. Tubiloko ya likolo ezoko kozwa pe moi na taba $700. Alors que mbongo totalité $1000. Hein? Na tubiloko ya bikolo ezosala ba $700. Bongo nga moko ka bonjolese na zuna no $1000. Bobeta maboko pona $1000 na topesa. Kwa mikolo uti koleka. Directement nakena badi pe mwasi na ngai ndenge bozana kati pe ya komona pe wana.
mwasi na ngai alingaka nga mpe makasi nga mpe nalingaka mwasi na ngai ndenge toza boye tovandi mpe na lupango ya parrain oyo paster na ngai apesi ngai paster alesa moto aza na kati mpe akosala mpo bato mosusu bazanga mpe motuya bazala mpe na motuya asombeli nga mpe motuka bato baza na kati mpe ya komona mokolo wana bomoni nakotaki na motuka na ngai bato nyonso bamonaki yango ndenge naza boye naza na lupango mpe ya paparin oyo paster alesa apesi ngai gloire à l'éternel bato nyonso baza na kati mpe ya komona baparin na ngai oyo balingi nga mpe makasi balingi biso mpe na mwasi na ngai ntongo ezotana tolali aka mpe boye yoki kaka biso ata tolali bango moko bazoya kotoki biso mpe na poro bolamuki ndenge nini ezosala mpe biso mpe esengo mpe makasi mwasi na ngai soki aza na liloba mosusu abakisa ye wana nga naza boye nalingi mobali na nga makasi soki tosali na ye ba fiancé 4 depuis 2014 bamibali misusu baye balandi ngai bamibali milai minene koleka ye balandi nga na boyi naza na mobali bandeko na nga bayaya na ngai balobi te yo mobali nini mobali mokuse boye na boye te nga nalobi te kaka ye wana akobala ngai tosali na ye na bafiancé 4 mobi nga navandi kaka tovandi ti aye azwi mbongo ya libala aye apesi baboti na ngai bandimi nga naza boye nalingi ye makasi tokobotelemi na bana ebele nga nalingi ye makasi nazopesa biso trize nayakisa bino mpo nalingi ye baboya bandima oza nzambe je le confirme que tu es Dieu nga naza parrain ya couple oyo azosambela na centre de réveil spirituel namonaka frère nazali komona frère mais toyebanaki na ye boye te et un dimanche ntango toyaki culte papa na biso paster alesa apesi biso bana oyo tokoka koencadre bango loka baparrain et biso mpe toyambi bango lokola toyebanaki te toye tosali nsima libala toye na bango mpe na ndako tovandi na bango mwa mikolo mais eloko tozomona effectivement eloko ezolobisa bato ezokamwisa mokili c'est que eloko ya liboso tomoni balingani na ndenge moko ya kosakana te biso bato tovandi na ndako okomona bango ndenge bazosolola okomona bango ndenge bazoyambana bazolesa moninga e bazoyebisa biso ndenge nini balingani bandeko nzambe oyo biso tozosambela aza nzambe oyo ya revalorisation apesaka moto valeur ote nyonso oyo asala moto moko akobukisa elikaka yango te nzambe akoki kozala te asala eloko moko bongo moto mosusu azwa yango te oyo nyonso oyo asala akoki koespere na ye ke impossible eza te eloko moko ya justice eza te toza vraiment na eseko ya kovanda na bango mpo todécouvrir que y a un vrai amour entre bana na biso oyo mibale na mwa mikolo tovandi na bango vraiment nzambe azwa loko naza marraine ndenge papa apesa biso bana toyami bango nga mpe nandimaki tovandi na bango ça fait mwa mikolo tomoni ndenge bazolingana vraiment bazolingana ya solo bolingo ya solo mpenza po okomona ntango mosusu mobali ndenge azanga kobongisa mwasi na suki ayebisi nga soki moto akangi mwasi na suki amona suki wana eza mabe afungolaka yango ye moko akangi ye ya kitoko okomona azoyebisa ye peke etalanga lisusu ngango aza baimage oyo nafilmaki bango azobongisa suki abetala na italatala sikoyo ebongi eza kitoko sikoyo omoni lobi kutu tovandani na bango na salon bazoka biso solitaire bazosolola biso mpona bango koto oyo azokanga mwasi na foto abi pupe na nga mwana mama madi obimi kitoko pupe azokangeka bafoto azolakisa biso ndenge mwasi na bimi kitoko bazoyambana donc c'est un vrai amour eza forcé te eza naturel c'est l'amour eza makambo oyo nzambe kaka moto akoki kosala ntango nga nalandi bilili ya kala na remarke ke na acte oyo asalaki akobeyisaki na nzambe apesaki dime na ye ayaki kopesa paster milili paster atuni ye olingi nini maloba oyo ebimai na monoko ya paster maloba wana nde eboti libala oyo tozomona lelo bonga ntango nalandaki na televizio namoni paster alobi kende okobala mwasi ya kitoko mpe okobota bana kitoko effectivement yango c'est une jolie femme vraiment c'est une jolie femme balingani mpe makasi epuis bakobota mpe bana kitoko nde papa alobi
eloko na kolinga kobakisa mosusu ezali ya motu ezali que eloko tomoni pa papa na biso pasteur Valesa c'est que ça na motema monene oya koyeba kosunga bato oyo bato babwakisami bazangi tina lokwa papa na biso modi angomba azo pesa valeur et makambo wana ezo kosala que même moto azangaki tina liboso ya mosala na nzambe azozwa valeur azozwa confiance na ye pe ye moko na motema monene aza nango azopesa les gens ndakisa monene akabeli bango na voiture mobimba oyo apesi bango pe voiture wana mpona biso en tout cas banda tokomi na centre de réveil toyebi te combien de véhicules déjà ya sapesi bato oyo baza ndeko na ye te oyo baza bato mosusu baza bato mosusu donc azosunga na banguna na ye azopesa bango bituka mpe azopambola bango biso mpe nyonso toza bana ya Walesa tozolandaka motema papa na biso wana Yaka, utole magari yaka, utola ndala yaka. Ndio ndo abaki. Chonde basi ama. Ukabona tena kichona kimoja. Solo te yaka. Solo na te.
Mafoto bango kanga mabo. Walus. Papa, nous sommes là, nous avons dit pourquoi nous sommes là. Ah, tu as dit qu'il y a ça là. Bon, ça là, là, bon, ça là, là, bon, ça là,
Sio image wana kwa sawa. Wewe zo filmer wana kwa sawa. Tona monana kulia, tona kulia. Acha. Ndio ndio zame, sio wana bezana ya mtu mkuzo mdogo. Pardon, Azola. Ndio. Bố chịu qua mình làm gồm với